Yo molimo ya cancer so. J'ai dit yo molimo ya cancer. Oh. Limo ya cancer. So, yo molimo ya cancer. Out. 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 Name of Jesus. Bimana zoto wana. Out. Out. Yes. Moto etu bayo kobana na moto tina makolo. Na pameli esprit de cancer wana. Out. So then. Fika. Natika nini? Fika. Natika nini? Yo kota kama kamba batu. Musele nanga ya kowana Zambi atindi Aina kota na likambo ya batu Biso. Na kanko la batu Bino Biso. Banani Biso Tope saki bango Yana ye Ale kaki Akufa deja Eko mitourna ye Eko mitourna ye Tourna ye denge nini Eko mitourna ye Tourna ye ya nini Eko mitourna ye Yo ye bakate kokota makambo abatu. Yo kota. So, yana ya kufa na ya nini? Akufa deja. Kaka na kanse. Ya koliteri. Yo. Yo ye bakate. So kanse zo elimine bango moko ba musu za sida. Za sida ya normal te sida ya bolimo. Yo ye bakate. So akufa deja. Oni kokota. Sikoyo, wona nini bozo boma bango na cancer? Italiote, ekipeote. Sikoyo, bokoti cancer na vi na bango degeni. Ekipeote. Nalina ye ba, degeni bokoti si kati. Mama na bango, botu na ye. Degeni bokoti cancer na kati na bango. Botu na ye, mama na bango ye bakate, me alivre bana. Akanitaki, ake koluka lobiko, me alivre. Boyoki eh. Alivre. Boyoki. Alivre. Ah oui, vas-y, que des papas pétissent. Au lobby, aux autres qui ne le cap, l'obby, aux autres, ok, qu'on bat sa macam. Ok, qu'on m'y livre. Ok, qu'on le voit, l'obbyco. Eh, so, ta maman. Ta maman, la bangua, et comment on a eu qu'on le cap, l'obbyco. Yo, ça, inini. Tika. Maï, nanzela, ya maman, la bango. Nan zui banana. Pour prendre un nino zui bango, basana étoile. Nan zui. Na zui banana ye. Na bon zui banana ye abasi. Na zui banana ye abasi. Na zangi sa e kimia. Na zangi sa e kimia. Zui banana ye abasi. O sali bango neni. Na pesi bango maladi. Na pesi banana ye maladi. Na pesi Kaka banana boy, maladi. Maman go asali o nini. O pesa banana ye maladi. Asali o nini. Nga na pesi e kimia. En retour, on a la zui banana ye. Eza bongo. Eza bongo. Bosala ka bongo na mon na bino. Eza bongo. Nani mokonzi na yo? Eza bongo. Yoka, Yesu Masia nde mokonzi. Yesu. Tanga la kombo etali wote. Yesu Masia nde mokonzi. Etali wote. Yesu nde mokonzi na yo. Yo, nani mokonzi na yo? Etali wote. Yemsa nga, nani mokonzi na yo? Etali wote. Etali wote. Etali wote. Etaliote. Yo okumba mbela kanani? Hein? Okumba mbela kanani? Okumba mbela kanani? Obunga mbela kanani? Obumba mbela kanani? Hein? Moto wetu bayo. Moto wetu bayo. Okota. Okota. Yes. Moto wetu bayo. Okota makamba batu. Okota. Yo kati batu nyoso basala be eglise za ya solo. Oyoki, il faut battre Bayo Kamakambo. Oh ouais. Battu Yoso Tebazane, Yango Bazan, il faut battre la Mayele. Battu à Libanda, ou Baza Paminte, Baye, Bazolo, Bayozo Lana, mouvement Anna. Battu Yoso Tebazaya, Bakota Kaiglise, Bazaya, so, solo. Non, ma faux prophète. Ma faux Bazali. Même ma faux prophète Baza. Belé. Pami Ebi. En tout cas. So, battu Yoso, Bakota Kaiglise, Bazaya, solo te. Hein? Bazaya okay. Solo te. Ngai. Nga na sala alliance nanga. Na sala alliance nanga. Na batuana. Naba? Na batuana.
na batuana batuana bazaba nani na olobate batuana na olobate nga na sali alliance na bango alliance abino izani na zwaka nga na zwaka na kota rape makambo ya batu na kota rape na mabota ya batu ya solo koiba kokanga ya solo koiba kokanga mission na yo ya mwana ye Yesu aifingeke le diable est venu voler, détruire et égorger. Oh, tu as la capacité étoile, Yabatu. Oh, tu as la chance. Si ko bongo yangai, ozo mon étoile nangai. Hein? Non, yangai ozo monango. Yo le kisi. So, yangai ozo mona yangai te. O le kisi. Na le kisi ya denge nini? O le kisi. No, le sanga na bi otala yangai. Est-ce que ozo mona yangai te? O le kisi papa, o le kisi. No, no, metozo yo karate. Na le kisi da denge nini? Ozo kota makamba batu si kapso to sali deja ba plan na ba projet yozo ya ko babies. Ok nazo babies so naza mabe ozo babies nazo babies no na tuni babies to kanga kibana oyo nga na libere kanga kibango yana ye ba sala ye deja operation ba longolie cancer wana benga na zongi si yango na ndenga mystique ti ya kufi mais yo nga na sa nini. Yo, olingo bikisa. Oh, soki na bikisa eza. Olingo bikisa ye. Soki na bikisa eza mabe. Oto kangiye deja. Asoka tolo pasi. Ya solo. Mbuma ebimie na sena ye. Na sena ye. Nyoso pasi. Ya solo. Wapi mama? Pasi. Okay. Eh, ya solo. Pasi. Selaka. Eh. Pasi. Siko, nyoso. Siko, yoka, yoka. Siko, soki na bikisa eza mabe. Yo, olingo bikisa ye. Eh. Olingo bikisa. Oui, oui. Olingo bikisa. Eh, na bikisa. Hein? Olingo bikisa. Na tina lobi ozo yoka quand même. Eh. Olingo bikisa. Eh, na bikisa. Sikoyo. Eh, yo lobi nini? Yo lobi nini? Hein? Yo lobi nini? Yo lobi nini? Zoye kasi. Zoye. Zoye. Ok mama. Zoye. Zanga maboko wana Yesu. Zoye. Impose na tolo wana. Zoye. Yeah. Nazuye. Nazuye. Yope bima. Bima denge wana. Kende lipela. Kozonga lisute. Longola kansa na yo. Longola. No de Jesus Christ na za. Longola kansa wana. Babwa keli na denge a mystic. Zela. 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 Le mysticisme est réel. Zela la telema. Zela la telema. Eh, telema. Longola kase wana na yo so tena se. Longola. Longola. Telema. Nom de Jésus. Mais non, longola yo so. Na kangi e na pumo. Yo so kangi. Eh. Na kangi mi so fona e. Eh. Na kangi. Eh, longola yo so. Longola yo so. Bimisa yo so. Bimisa yoso. Yoso. Na cancer du sein. Na oyo tie na se. Na longoli. Gola. Olongoli hein. Olongoli. Yoso kotsi na denge ya mystique. Longola yango. Eh na deklare a bikisami. Akangolami. Ye akokufa te. Akovivre. Akokufa te. Longola yoso. Na ya tolo. Yonso, yonso, et continue à nous autres, wana, longola, au nom de Jésus. Longola! Akangolami. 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 Au nom de Jésus.